chrétien nini est-ce que combat spirituel oyo bango basalaka oyo mama alangisa bango ke non po combattre la famille est-ce que wana eza combat spirituel ou bien eza combat spirituel plutôt basala yango oyo basala yango te parce que est-ce que na bitumba oyo tozobunda bitumba ya Congo bachrétien mpe bazali alors na pesi maloba nalingi yo Congo banyokoli yo tozonga oyo émission na bino ya retour ya baindo na terre natale bandeko tomeki bango nyonso tobosanaki moto moko te tomeki bapoliticien bamusicien bato ya théâtre bapasteur baprophète baévangéliste bacommunauté internationale moto moko te abongiseli biso Congo bozomona te ke biso na bango tozo na vision moko te. Alors erreur ezali na lecture parce que bango bazoluka pouvoir bamosusu bazoluka mosolo bamosusu bazoluka gloire bakomete internationale kitakita kaka koyiba biso mabele na biso bazala kaka mpona koviole koyiba biso mabele na biso oyo ezali na mabele na biso kasi yo na ngai tozoluka nde lobiko mpe bosomi ya peuple Congo est tokokontinue kaka ya milelo to ya solo ngonga ebelemi biso moko tozonga mpe tobongisa ndenge nanga Kongo ezali mboka ya bakoko kasa nzete ebikisaka lisongolo bakozwa kasa ya nzete babikisi maladi mais ofiki kosuka mpe makasa moko na molimo ya nzete parce que molimo ya nzete ezali kaka nzete eza na bapropriété wana okoki okei osoli sikoyo na molimo ya nzete wana ekesi mpe direction oyo mabele Kongo ezali mboka ya prophétie ntango ekoki biso moko tozonga na mwa mayele oyo tozosako bandeko bakongolais oyo ezali émission na biso ya sika oyo tobandi teme ezali ntango ya bozongi ya bayindo ebelemi sena malako ya fumuki mbangu ndenge balobaki na kati ya province na bango balobaki ete Congo ekotelema après Afrique ekozwa elan après mokili mobimba. Alors na baémission na biso wana na baémission na biso oyo tokosala tolobela première sujet ekozala c'est quoi la spiritualité? Est-ce que spiritualité vraiment elingi oloba nini? Est-ce que ezali ya kokendaka baéglise? Est-ce que spiritualité ezali ya kogenaka ya kokendaka banini ya kotaka Bible ou bien ezali vraiment eloko mosusu? Le deuxième sujet tokolobela c'est quoi le combat spirituel? Est-ce que le combat spirituel ezali ndenge toyebelaki yango ndenge ya bamama olangi nde bazali kolobaki no combat spirituel eza ya kobundisa bafamille kobundisa balia bafamiliale ntango fumukimba bazali koloba sur combat spirituel alingaki mpenza koloba nini na kati wana alingaki mpenza kosembola biso nini sur le combat spirituel esengeli tosala nini na kati ya combat spirituel. Alors makanisi na ngai peut-être eza mukie. Alors lelo toye kokutana na mobundi munene ya fumuki mbangu kombo na ye kopi molo. Alors yende akotalisa biso c'est quoi la spiritualité parce que yango ezali premier sujet na biso ndeko kopi molo to pesi bino maloba matondo ndeko na ngai kamiti ya royaume ya Congo napesi bandeko nyonso bazolanda biso na ngonga oyo mbote mpenza na kati ya motema mpe na kozanga te kokumisa bakoko oyo bapesi biso na ngonga oyo occasion opportunité mayele mpe bwanya ya kokoka koparticipe na ntango oyo ya bitumba ya solo ndeko ndenge olobi mot ya spiritualité ezali momoko ezoyonga bokoso mingi na compréhension to entendement ya biso bayindo mingi. Alors tokomeka na ngolo bakoko tokomeka koexplike yango mpona esunga population na biso mingi babundela ekolo bakoka kososola yango ntango tozoloba spiritualité bayeba exactement ezali nini
parce que d'entrée des jeux nakoloba ke moto akoki kozala moto oyo azali religieux azali spirituel te, mais moto oyo azali spirituel akoki kozala religieux. Donc eloko ya liboso yango wana na bandi spiritualité selon bokoko na biso ezali kokende kosambela te ndenge ozoloba wana na baeglise to kotanga bible to kosala bacombat spirituel ya kolie balien ya famille to bona boye ndenge olobi wana ndenge bapratique wana esalema bachrétien. Spiritualité evandi na eloko babengi boyebi to la connaissance to en d'autres mots la science. Boyebi, connaissance et la science eza na eloko moko. Alors sikoyo boyebi ya eloko nini? Yambo ezali boyebi ya mokili oyo toye kovanda nango. Et quand je dis mokili nazoloba ndenge tolobaka le nza. Et le nza ezali aussi bien la planète Terre Mamantoto, mais ezali aussi bien notre galaxie, ezali aussi bien le cosmos dans son entièreté, donc l'univers. Il faut qu'on yeba mokili, le nza, le cosmos, ndenge nini ezali, ndenge nini salami, et puis ba loi nini oyo ezali ko régir na kati ya mokili. Connaissance ya liboso yango wana. Connaissance ya mibale ezali koyeba l'univers oyo ezali na kati ya biso bato. Pamba te biso bato ndenge tozali na tout un univers na kati na biso. Na kati na biso. Et eloko wana eza kobeye na loi ya correspondance, tout ce qui est en haut est égal à tout ce qui est en bas. Et na yango soki to considérer biloko wana mibale oyo ezali nourri na koyeba moto soki ayebi babiloko wana mpe azali kosalela yango wana bato bakoloba azali kosala spiritualité. Koyeba ezali eloko nyonso baza kolakisa yo. Soki mwana botami bakolakisa ye ndenge ya kotambola, bakolakisa ye ndenge ya kolia, bakokotisa ye na ekole akoyekola babiloko oyo azali koyekola, azali koyekozwa savoir, azali kozwa connaissance, azali kozwa science. Nyonso oyo oza koyekola ezali eloko tozo comprendre par kosala spiritualité. Parce que yo kozwa connaissance wana ezali connaissance oyo tia wana mutu okosalela yango mpona omatérialiser eloko. Soki ozali par exemple un artiste akokota na école ya musique balakisi ye kobeta guitare mais na nsima akosala spiritualité na ndenge ke akoti na mutu na ye azwi inspiration azwi guitare na ye amatérialiser musique oyo ekobénir bato. Moto azali ingénieur akoti classe balakisi ye ingénierie na ye akokota na mutu na ye asali spiritualité aimaginer pont adessiner yango mpe amatérialiser pont bato bazwi mituka makasi. Spiritualité ezali un exercice pour esalamaka sur le plan ya mental. Sur le plan ya mental. Donc dans un premier temps eloko toyi comprendre par spiritualité ezali yango wana. Ndenge naotali koloba spiritualité ezali religion te. Parce que religion ezali na yango bapratique ya bacoutume, bapratique moko culturelle. Lolenge bato batambolaka, lolenge bato bakomponaka mokili, lolenge bato basalaka batradition na barite na bango. Wana ezali religion. En d'autres termes toyi kobenga yango ezali culture to ezali bokoko. Peuple moko boye uta bokoko na bango ndenge nini bango baliaka, ndenge nini bango batambolaka, lolenge nini bango balataka, lolenge nini bango bakomunikaka na baancetre na bango, lolenge nini bakomunikaka na banzambe na bango. Wana ezali religion, bokoko ya bato, culture ya bato. Spiritualité ezali autour ya connaissance, boyebi mokili pe boyebi mokili oyo ezali na kati na yo. Donc na mokuse c'est ça oyo toyi kopesa comme définition. Ingito matondo ndeko ekoti molo mais nalingaki nayeba olobi spiritualité ezali exercice oyo esalamaka na niveau mental.
C'est-à-dire, parce que notre on a école, on le dit que spiritualité est égale à connaissance, égale à boyebi. Donc, on va que non, na boyebi, on va passer dans ma classe. Il y a une spiritualité, et donc, dans une Absolument. Boyebi, ce qui va pécher, bazo pesa yo et l'autre est matérialité. Bazo pesa yo une matière où ils allaient palpable, mais ils allaient connaissance. Oyo ezali ko fonctionner na monde na yo ya kati monde mental to oyo ezali spirituel oyo ezali matériel te oyo aussi mati. Donc en réalité ceux qui tozwango na paradigme ya ba chrétien ceux qui balobi na chrétien spiritualité automatiquement chrétien akomona ba esprit mais ba esprit bazala na corps te bazala na nzoto te. L'esprit, ceux qui sont dans le corps, non matériel. Donc, les chrétiens vont comprendre que quand on parle de spiritualité, ils allaient loco, ils allaient matérialité. Ils allaient loco, ils allaient mais tu ne peux pas voir, tu ne peux pas toucher. Yango, juste ça fait définition A pour le baquet. Quand vous avez là, les cambo ils allaient matière T, les cambo ils allaient spirituel, ils allaient na yango ka connaissance. Parce que ce que l'on dit par exemple, Satan dans nos autres côtés, soit à la physique, juste spirituel. Mais connaissance, pas sûr que Satan existe. Vraiment, pas sûr connaissance qui est Azalaka. N'est-ce pas connaissance que non, nous avons fait Azalaka. Mais est-ce qu'il y a monier, est-ce qu'il y a simbi? Simbi était, vous voyez que Azalaka. Ce qui s'y colle au ligne, oye davantage. Action on a pour ça spirituelle. C'est-à-dire que quand on parle de spiritualité, ils allaient tout allez que là monde où ils allaient matérialité, où ils allaient non palpable, où ils allaient juste subtil ou spirituel. Donc on a alors n'importe quelle connaissance où on va payer ça du moment qu'ils allaient matérialité, ils allaient dans l'amour et spiritualité. Ingeta, ils allaient dans l'amour et spiritualité, mais attends que Mobundele ya ekolo, en tant que combattant patriote, en tant que moutoua alobelaka makambo ya fumukimbangu, na cadre ya émission tozali kosala. Sembo eza biso nano, spiritualité nini oyo biso bana ya Congo esengeli tolanda parce que ndenge lobi ke non spiritualité ezali connaissance. Ya solo lobi ke non spiritualité pe ezali ke non moto akozala spirituel à cause de la paix religieuse. Même un religieux à cause de la spiritualité. Alors, différence, soit dans ceux qui ont le symbole de biso, et puis, on dit biso, spiritualité nini, oyo biso bana Congo et sengeli tolanda. Selon malako ya fumukimbangu, selon ndenge makambu ya bitumba, ya lobika ba indo ezali kokende. Matondo. Un religieux a koki kozala spiritualité. Pourquoi na lobi bongo? Religion et la kisi na yango kaka culture. Culture ezali nango ensemble ya ba tradition, ensemble ya ba rite, ensemble ya makambo oyo bato basalaka na bokoko na bango na lolenge na bango na pesa ndakisa. So toke pa na biso ba Congo biso tobi na karumba eza culture na biso ezali pe religion na biso. So koke na ba église ba mindele ba yeli biso culture na bango to religion na bango. Na kati ya religion na bango ba définir mokili na ndenge na bango. Balobi mozalisi ya likolo na sazali mondele tata moko aza na kiti na lola na barbe na za mondele. Biso to ndimi yango. Ba ndimisi biso yango. Donc soki ondimi yango okoki kobima na kati ya culture oyo ya bango te to na paradigme boyebi mokili ndenge bango bayebi te. Donc bondimi ya bango bokolanda oyo ya bango ke Nzambe aza mondele. Nzambe aza na mwana na ye kaka moko kombo na ye Jésus oyo alingi mingi ya kokufa mpona bato nyonso. Na kati ya culture ya bamindele ezali normal esclavage ezala ke moto anyokola moninga na ye. Na kati ya culture ya bamindele to na religion ya bamindele structure pyramidale ezali, c'est-à-dire que bakonzi baza likolo, classe moyenne ezali, et puis bato na se basse classe ezali pe esclave bazali. Wana ezali na ndenge na bango. Na kati ya Bible pe ezali pe kaka ndenge wana. Soki otali schéma ya église okomona papa azali, apo ozali na ba monseigneur,
apo baarchevêque bato wana nyonso okei na babe okei na mon père okei na bamasseur hiérarchie wana ezali hiérarchie moko oyo bazotia badomine na badominant. Mais soki oye epai na biso makambo wana ezalaka te. Oye epai na biso ezali arbre à palabre, c'est-à-dire que bino nyonso boza esika moko mpe bino nyonso bozali kosala harmonie lokola bamembre ya nzoto. Loboko ekoloba te ke parceke ye alesaka monoko ye aleki makolo, mutu ekoloba te ke parceke ye aza na misu aza na zolo aza na monoko ye aleki baparti mosusu ya nzoto. Bango tu baza na barole nango bazojoue e harmonie ya bamembre esalaka nzoto ezala bien. Spiritualité nini tolanda to spirituel bakoko na biso ezalaki nini? Spiritualité bakoko na biso ndenge natoloba awa evandi na connaissance. Epai na biso connaissance ya liboso bayebi biso ke il faut toyeba mokili. Mokili etambolaka na balwa na yango. Epi balwa wana tozali komona yango. Balwa par exemple ya pesanteur oyo eloko nyonso tokobwaka il faut ekoya na se. Mais ntango ekoya na se eloko nini ezosalaka soki nazwi papier na bwaki ezokoya na se, il faut oyeba mécanisme nini ezosalaka papier wana ekoya na se. Connaissance wana ezali mpe spiritualité. Attraction, loi ya attraction. Eloko nini ezosalaka soki otie aimant kotoyo na libende kotoyo, il faut aimant ebenda libende wana. Force nini ya attraction ezosala na kati wana. Il faut koyeba force wana ezali nini, loi nini ezosalaka. Ozomona ezali likambo kaka mpe kondima bindima ndimela mwanza, ezali likambo ya koyeba kocomprendre nde ezofonctionne. Soki oyebi ocomprendre moto akoya kokosa te. Eza lokola topesaka ndakisi ya bana mike bebe ntango aza mwana moke soki ayoki nzala akolela, soki asali besoin na ye akolela, soki ayoki couche neze akokola akolela parce que aza na capacité maturité te ya komisunga ye moko ya kokende na toilette to kochange bilamba to alia ye moko, aza na maturité wana te. Mais ntango mwana wana akokola eke balakisi ye ayebi akokoma mature, soki aza na besoin osala eloko songolo akosala yango ye moko, akokende kosenga mutu te to mama na ye to moboti to akosala yango ye moko. Donc spiritualité oyo biso il faut toyeba, il faut tobima na bainterprétation oyo bato bapesi biso ki makambo nyonso ezali église kotanga mokanda moko bible to nzambe moko landela. Non, biso il faut toyeba mokili ndenge fonctionnaka na balwa na yango. Soki toyebi eloko wana il faut toluka tomiyeba biso moko, parce que na bokoko na biso dans la connaissance oyo ezali libanda ezali mpe oyo eza mpe na kati na biso. Na kati na biso toza na mokili mobimba oyo ezali na kati na biso. Alors soki yo moto otali soleil ezali monene, otali sande ezali monene, otali baplanete Mars, otali baétoile, omoni mokili ndenge eza monene, imagine sikoyo nyonso ozomona libanda ndenge mpe ezali mpe na kati na yo. Ntango ekoti na kati na yo, yo sikoyo ekomi monene koleka mokili oyo eza libanda na yo. Omoni ke oza moto pamba te. Donc il y a beaucoup de choses à prendre place wana. Na koyeba mokili, il faut koyeba banzete, mosala nango esala ezali nini, il faut koyeba mai, mosala nango esala ezali nini, il faut koyeba mopepe, il faut koyeba moto, et puis koyeba ke eloko nyonso oyo ezali na physique, oyo ezali matériel, na ngambo nango mpe spirituel mpe ezali. C'est-à-dire que soki omoni kiti ndenge ezali na physique boye, mais kiti wana ezali mpe na kote nango ya spirituel oyo ezali te. Ndenge yo mpe moto ozali na physique, yo mpe moto ozali mpe na kote ya spirituel, ozali mpe na âme na yo, biloko nyonso efonctionnaka ndenge wana. Oza na mai, mai eza mpe na esprit nango ya mai. Mabele, mabele eza mpe na esprit nango ya mabele. Biloko nyonso ezalaka double. Donc soki oyebi babiloko wana nyonso, là on peut appeler quelqu'un de spirituel. Donc soki oza na besoin sa eloko otuna motu te, oyebi osala boye epe epesi bo inge. Ingeda matondo mingi. Oui, solo talisi biso ete spiritualité ezali connaissance. Alors c'est vrai pour Mukimbangu, parce que ma solo toujours plus basé dans la prophétie pour Mukimbangu. Spiritualité c'est vrai pour Mukimbangu. Balingaki baloba nini, balingaki basoseza biso nini, parce que tozokoma na suka, alors soki okoexplike biso spiritualité c'est vrai pour Mukimbangu. Balingaki mpenza baloba nini concernant bana bilaka. Esengeli tosala nini na kati ya spiritualité oyo pour Mukimbangu balingaki soki okosembolela biso na parti wana. Alors
le combat spirituel oyo Kimbangu alobi na biso ya molobaki bana bakobunda le combat politique mpe kolonga yango tomonaki bapapa na biso balumumba kasavubu babundaki bitumba wana esalaki ke babundeli babimaki na Congo na mabele ya Afrika d'une manière générale tomoni bayindo bazwi baposte stratégique ya bakambi ya Afrique kwa na niveau ya politique, na niveau ya économie, na niveau ya médecine et tout ça, même na niveau ya enseignement. Mais le problème c'est que les alliés, après indépendance, on est allé à l'indépendance spirituelle au bana ya bilaka, bakoya nini kokokisa. Indépendance spirituelle on les alliés, tout justement bisoto koka kozwa, kolonga, ko récupérer notre mental. Donc il tout na biso. Ici, quand justement, on déposer connaissance, bien au côté à ceux qui m'ont abordé, à y côté. Il faut bâtir connaissance dans le cas et connaissance, on va aller au Sungaï, à Wakosara, pour ça, mais au lieu de ça, il faut aller dans les Amana, dans les Beko, alors, indépendance spirituelle, au fond, lobby, et puis à lobby, et on a la Bana Bilaka. Ezali bana oyo bakotamela à partir ya 70 ntina ekoko na bana tosalaki video tolakisaki bana bilaka bazali banani bana bilaka ezali bana oyo bazobotama na ndeko oyo bauti na baplanète misusu oyo baye kobanda na 70 80 90 2000 ti sikoyo bazali subdivisé na bacatégorie toza na baenfant indigo tozali baenfant arc-en-ciel tozali na baenfant cristal tozali na baenfant diamant. Donc, les animaux va catégorie belé ou bazoya dans la puissance de manière à ce que va annoncer dans mon kili fin il y a un temps qui était le temps du verso, non, temps il y a poisson pardon, temps il y a poisson de l'état il y a bungi pour le côté, alors il permet que les bateaux souvent dominer bateaux donc quand il y a domination moto azo dominer moto azo dominer banyama moto azo dominer mabanga moto azo dominer bazamba il y a un moment en désordre, il y a une exploitation minière en désordre, alors qu'ils allaient permettre. Ils allaient permettre à ça de alors, tant on a et aussi là, c'est ce qu'on attend à Sika, au temps il y a connaissance, c'est-à-dire que la planète Terre est au taux molato vibratoire naïo, donc tant il y a un mobile, au taux vibratoire naïo et au matin, au coyer parce qu'il faut solo les c'est ça le combat autour de ça. Alors, erreur ezali na lecture parce que batmingi bazo kanisa ke combat tozo sala ezali kolongola président to kolongola occupation. Alors que en réalité ce qu'on considérait le combat spirituel ezali que le mental il y a peuple congolais et zolobiko. Ndenge toloba ke non congolais il faut changer mentalité na. Congolais il faut changer mentalité. Mais to définir ça mentalité wana et ezali nini tobwakisaka. Or mentalité oyo tolobaka tosengaka tolukaka ezali ke tozonga mentalité oyo bakoko na sikosaki nango ya koyeba mokili mpe ya kotosa mibeko ya mokili ezali au-delà ya combat ya kochanger président ezali au-delà ya combat ya soi-disant kolibérer Congo parce que quand tolobaka tozolibérer Congo ce n'est pas mabele ya Congo nde tozolibérer c'est le peuple congolais moto tozolibérer. Mais ce que le peuple congolais va gagner la chaîne, dans d'autres le peuple congolais va s'otambola. Le peuple congolais va kangami na mikati ya mitu na bango. Et là, on y a ce rôle aux Olobanaï qui m'a belé, on les a bino, mboko on les a bino, batubaza na droit qu'on y a la binote, ba chinois, ba mindele, ba ONU, ba tunyo so tanga qui on a ba pasteur, ba politicien, ba ko ya ko ça la domination sur binote, bango ba vimbaka, ba liaka pendant que bino mozo souffrir. Peuple on a azo ko côté maté parce que le mental connaissance ni ne pas côté na kati mental na connaissance ba côté na kati mental na ya ngoni mtezo eza chaîne ya emprisonnement oyo ça que peuple on a azo la mokate omoni libération ya peuple Congo ezali vraiment libération vis-à-vis ba rwandais ezali ya mabelete ezali nde mutu le mental ya mutu ezonga soki mutu azongi normal moto akoyeba ba droit na ye moto akoyeba kotelemela biloko oyo ya ye moto akoyeba kobengana bao bauti libanda oyo baye kotya désordre na kati ya mboka na ye. Donc le travail est vraiment na kati wana yango nde le combat spirituel oyo Mokimbangu alobaki
Alors qui bana bilaka bazana poto bakosala les combats spirituels, c'est-à-dire que il va y avoir un travail autour de ça là to bana ko comprendre ba makambo. Aba botanga bible makasi pour comprendre que bato ba yaki na mukanda wana baza biyibi bakosa ki biso. Et évidemment tout ça li bato ba la nzela wana biso to landeli makambo bible bien, tu dois comprendre que la bible wana eza na biloko ebele oyo bayiba ki en Afrique. To soit to sur le ba mission kala biloko ebele oyo bayiba na kati ya bible euta na mon Afrique. Toute la connaissance autour de l'école lelo eza la mathématique, eza la science, eza la spiritualité, eza la connaissance euti nde epai na kino Afrique. Mindele bayibi baye nango babombi oyo bamoni ke eza important mpona bango mpona bazala liboso babengi connaissance wana science occulte. Ndenge naota koloba awa science connaissance eza nango eloko moko. Donc ce qui science occulte et la qui que bandoki moko boye non et la qui connaissance moko boye oyo bango balingi te ke bino boyeba. So ki batike bino bosala kwanga batike bino bosala fufu batike bino bosala kabituka wana ezali connaissance batike bino bosala. Mais ils ont la connaissance mususu ya boyebi na kati ya moto ndenge nazali mokili oyo eza na kati na biso wana batike biso te bango babombi ya moko na bango. Parce soki oyebi eloko wana okobanga motu te comprendre que yo ozali nano mpe nzambe parce que na kati na yo oyo ozomona libanda ezali ingeta ya solo okotisi biso mbala moko na deuxième sujet na biso ezali combat spirituel. Alors combat spirituel c'est un mokima balobaki ntango bana banda combat spirituel bakozwa maturité après bakozonga mboka nalingi osymbolisisa biso otalisa biso vraiment. Est-ce que combat spirituel wana ofu mukimbango alobaki na kati ya komisi na ye est-ce que eza kosalama sikoyo ou bien ekosalama après ou bien ese salama sikoyo eloko nini eza kosalama na kati ya biso awa na kati ya diaspora na pesa mala combat on essaie bandaki depuis kala na bandi générique ya émission oyo ezolakisa combat spirituel ntango yo ozoloba to sermonaki bapoliticien to sermone bapasteur to sermonaki boye ezali parce que bana ya bilaka bazala mona que non ya ça ne va pas oyo ezali loko oyo koleka ndenge wana te il faut tolobela yango il faut tomettre un stop na yango combat spirituel ebandi place wana ntango yo na mokili ozotambola mokili oyo etambola na mibeko ozomona bazobuka mibeko me moto azosanctionne te na mokili ntango toyeba balakisi biso na baeglise ke tue ezali mabe mais tozomona moto lokola ipoete kanambe na mboka oyo azoboma ye na barwandais kuna Paul Kagame ntango bango bazoboma comme Denis Sassou Nguesso comme président mosusu africain on dirait que bazali ole bapunir bango basanctionner bango on dirait que bazali ko promouvoir bango mosusu bazali kopetela bango maboko bazali kokumisa bango ozomona toza na kati ya système moko boye oyo baosala mabe bazali kotombola bango bazolitela bango maboko. Alors eloko wana nyonso nde ezosala bana bilaka depuis bitumba ebandi batelemela mwa anomalie wana ezosala et c'est ça le combat spirituel. Combat spirituel ezali mibeko ezali boyeke basala mibeko te alors moto oyo aza éveillé akoteyama non eloko ezokende bien te il fallait que na direction boye ezokende na direction boye. C'est ça le combat spirituel. Système oyo toza nango ezali que plus ozali riche plus ozali moto monene okoki koboma lokola babouche babomaki des millions de gens kota boloko te mais yo soko moko motu moko yo koti boloko. Donc combat spirituel esi ebandaki depuis kala eloko nyonso ezosalama na kati ya combat c'est parce que toza na temps mingi te oyo nyonso ezosalama na kati ya combat ezali combat spirituel. Donc ezali ke bato baza kocomprendre lokuta oyo bakadi ya mpembe basalelaki biso na bana na bango e bakomi kotelemela kese moko elingi na motu ntango ozoloba nalaki na toyeba parce que combat spirituel toyebi ete bamikonaso bakretien basalaka yango ntango oza kosolisa bana congo est ozoyeba ete bakretien mpe baza na combat spirituel oyo bazodefinir selon bango sikoyo selon yo koyebisa bakretien nini est ce que combat spirituel oyo bango basalaka oyo mama alangisa bango ke na po combattre la famille est ce que wana eza combat spirituel ou bien eza combat spirituel te fo basala yango ou bien basala yango te parce que nayebi ke na bitumba oyo tozobunda bitumba ya congo bakretien mpe bazali alors napesa malaka soki okoki kopesa kolimbolela biso wana olobisa ngai neti deux fois nalobaki ke bato oyo bazosala religion bazosala spiritualité te bato oyo bazosala religion ezali culture ezali bokoko omoni
bato wana bayeli biso religion na bango, bayeli biso culture na bango to bokoko na bango, définir mokili na ndenge na bango. Pour na bango combat spirituel ezali, il faut ko bonga ba lien familial. Ko kanga bana bandoki. Ndenge balosala lelo. Et pas na biso mwana zandoki te. Mwana zali bénédiction, mwana zali koko, mwana zali continuité ya makila na biso na kati ya mokili. Mwana za bénédiction. Et pas na biso le combat spirituel ezali ko consister ya kozongisa connaissance ya mokili, kozongisa ba loi entre batu na mokili batambola na harmonie. Bazongisa ba loi ya mat, loi matique, batu na batu pona batambola na kati ya harmonie, de manière à ce que ceux qui mutasisi ko sala expérience na ya vie akoka ko sala ascension, akoka ko mata na niveau ya likolo, alongo na 3e dimension, akei na 4e dimension, bipa iwa pa koma ange to mbazi. C'est ça l'histoire. Alors, combat spirituel oya ko bundisa batu na batu ke mobali na wazando ki passe akenda na église na minote to akenda ko salela bokoko o batu na baya ko imposer bisote o ke nzamba za mundele e mwana nzamba za mundele donc yo za moto mwindu ifondi makinzamba za mundele o sambela mundele wana ezali spiritualité te. Wana ezali conception courant de pensée au batona basali bato so basala ndenge na so kepa ba chinois basala ke bon oya bango pe nzambe Buddha azape chinois pe kaka azana makampe ka lokola bango okepa ba indien bango pe nzambe na bango pe Shiva to ba Krishna bazape kaka na lolenge na bango ozomona. Donc biso so tolandaki pe logique wana oya biso pe nzambe fa zape na lolenge na biso, mais comme biso baya bakata biso maboko babeti biso fimbo biso l'esclavage bakoko balinga ko bunda enfin babundaki bakoko babundaki belé, mais bon finalement to longa bitumba wana te. Alors bana o bazaki mike batei bango lokuta wana ti lo tozoko banango, mais religion to culture to bokoko amindelo bayela biso, ce n'est pas ça la spiritualité. La spiritualité ezali yeba mokili eza na kati na yo, eza na maîtrise na yo, eza na maîtrise ya mokili banda au sala siko expérience oye ko sala na kati ya vie en respectant ba mibeko oza na mokili. Eza définition moko tout à fait facile. Makambo nyonso eva na kati ya connaissance. Et d'ailleurs la Bible lobi vous connaîtrez la vérité et elle va vous rendre libre. Vérité yango mokili tambola na mibeko nango na laksaki bino ba loi ya gravité, loi de l'unité, voie ya correspondance, voie ya nini ya dualité, et ba loi ezali ebele, il faut to lukato yeba yango. Na lobaki ba loi ya kibalion, il faut to lukato yeba yango. Il faut to luka ba loi entre bateau, loi ya maat, il faut to yeba yango. Mais après il faut to lukato yeba ndenge monde za na kati na biso comment ça fonctionne. Monde de banda comment ça fonctionne. C'est ça la spiritualité. Et donc mosusu o ya koyeba par wana ezalité soko oyeba biloko wana osaleli yango mabele wana eza eteni ya mabele ya mboka na biso bakona so bavanda kuna biso il faut tozonga kuna et tokoka ko tombola mabele wana toyeba d'abord mabele wana toyeba bazamba na biso ezali nini ba esprit milimo nini eza na kati ya zamba parce que na toloba eloko nyonso ezali na côté nango matériel ezali na côté nango spirituel. Il faut to yeba yango, il faut to maîtriser za biso, to maîtriser ba mai na biso, to maîtriser mupepe na biso, to maîtriser mabeye na biso. Biloko biso il faut to sala yango wana. Mais tango to sala ngoto to zola na bato mosusu bazo bungisa biso na bokoko na bango bakosi biso ke yango ezali spiritualité. Yango to zo avancer te, mais entre temps bango bazo sala spiritualité o ezali connaissance. Bon ça ya bino ba avion, ba sala bino ba mituka bozo sepena nango. Pona biso créer te. Parce que biso to sala mental na biso ndenge longo banité ingeta ndeko na ngai eso biso tozosalela oyo ezali connaissance na biso te tozosalela oyo ezali spiritualité na biso te yango na moyen to créer ezali te. Donc solution soki ezali ete tozongela spiritualité na biso et puis tosala combat spirituel oyo eza kosalama na ntango oyo. Alors ndobana soki ezali parce que tokomi na suka alors na article malaba. Alors liloba na ngai ya suka na tondi bandeko tondi tozwaki likanisi tosala émission oyo parce que tozali na problème ya comprendre litumbo tozobunda bandeko mingi basala combat spirituel mais bazoyeba te basala combat spirituel ezali dû par rapport ya définition comment tozodéfinir spiritualité. Alors tosantaki ke tomeka kodéfinir yango na baterme simple
bateme lokola connaissance koyeba eloko nyonso ozoyeba yango okoyeba yango te ke bazwi kiti bakoti oyo na kati ya motu non bakoyebisa yo ke non eza na kiti okosala kiti mpona bato bavanda ezali ide batie yo na kati ya motu alors soki oyebi ide wana zo mosusu okofanda obi bon tika nasala kiti ntango le fait kozokanisa osala yango ozali kosala spiritualité ozokomprendre donc wana mpe sika ndakisa ya kiti eyebi kozala ndakisa ya pont eyebi kozala ndakisa par exemple nzete bayebi soki nzete ezali me nzete ezali mpe na esprit nango ozomona bon bato mosusu bakende bazwi racine ya nzete soki bayebi ke nzete oyebikisaka maladi songolo bakozwa racine ya nzete basali kisi soki bayebi ke kasa ya nzete oyebikisaka maladi songolo bakozwa kasa ya nzete babikisi maladi mais oki mpe kotika mpe racine oki mpe makasa okei mbala moko na molimo ya nzete parce que molimo ya nzete ezali kaka nzete mais eza na bapropriété wana nyonso okoki okei osoli sikoyo na molimo ya nzete wana epesi yo mpe guérison oyo oki kozwa na nzoto ya nzete soit na makasa soit na baracine ezalaka ndenge wana eza important biso tokomprendre mokili ndenge bakoko bayebaki yango parce que bakoko bayebaki mokili na ndenge ya solo et puis bazali kotransmettre connaissance wana sans kotekela motu sans problème soki moto abeli zwa makasa songolo zwa makasa makala bamindele bayebi connaissance wana basali bacomprime tala bandeko komi kokufa ebele na niveau ya bapito ya bamindele basalela biso parce que bongo ezala te mondele ezali intérêt alors que biso ezalaki liboso émancipation ya mbangi ya ngai ndeko na ngai kozala bien tozalaki koteka te tozalaki kopesa mpona tozala bien parce que ndeko na yo azali yo moko tala connaissance oyo biso ete tozomona yango mokili oyo ezokende na temps ya sika na temps ya verso il faut bavaleur wana nyonso il faut ezonga alors soki biso ozali kiliba tokola te nzela wana donc wana ezali kiliba na nga suka na bandi mbala nsima tokozonga mpona tokoka kobeta masolo sur basystème parce que la base du système P et l'autre de la système peut poser des problèmes dans le niveau de la compréhension pour ceux qui n'ont pas la ciment. Pour l'autre zone qui est que moi dans notre pays pour la spiritualité la piscine et puis combat spirituel ndenge qui m'a olobaki yango et kosunga biso na poto ba eko na kata ya bitumba to ko saisir quintessence ya eloko ya olobaki et puis to ko saisir. En tout cas, on a fait le saco na kombo ya bakoko kini ezalaka na mboka na bino bwani ya bakoko eyamisama likolo na bino ngena kini ya komokimba mobalo mpe bakoko ezala na biso nyonso tokutani na deuxième na prochaine émission na biso tokolobela sur les systèmes nini oyo esengeli tobundisa